Bonjour, bonsoir, na bande ko la ingénieur sa ya voix c'était officiel to pe si nombo te na kombo na Yesu. J'espère que tout le monde a za bien bande ko. Ceux qui est là, bala Noël liboso na kati ya chaîne na biso, soyez les bienvenus. Ko bo santé, ko s'abonner et puis ko cliquer cloche à notification pour ozan la kate tant belema ya sika ezo kota. So pe ozala ka deja na kati ya chaîne na biso, merci beaucoup pour notre temps na yo. Donc pour réaliser recette on a besoin ya bouillon oyo végéta, on a besoin ya ail. Nous avons besoin de 2 cubes magie simple. Nous avons besoin de poivre noir. Nous avons besoin de tangawisi. Nous avons besoin de paprika. Oyo poivron rouge. Okosa la couleur nyonso oyo yo olingi. Donc pour la kobanda recette na biso to kutani mwa mke en attendant na bungsa ba épices na ngana mixer ngo pona na ya kotia na kati ya ngolo na biso. Na so bande ko na za pe na besoin ya huile na nga o eko permettre na kalinga ngolo na nga to kutani merci. Oui bande ko wana to uti ko mixer ba épices na biso pona kobanda na kobanda na ngo kotia o ezali mungwa na kati ya yambis na biso mungu ananga deja na explika ki na sale na usale la kibu maji na panja ngo awa po e panja na mpe simple po e mweza la tango ufina ngo wane za makasi na che dembu maya kibu maji na ngai dembu ma kibu maji na ngai na che na zi vegetabwe eza cuillère à table mais il tondite na kubalula yango na kubalula yango wana vana chab epis na mususu na kubalula yango tokutani na tanda na balula yango très bien peut permettre mon biso kota vraiment bien na kati ya mbisi. Oui bande ko ndenge na explika ki na kati ya mixer na biso na tie tangawis na tie ai na tie na poivron rouge na biso ndenge bozo mon ezaki ya mobimba na longoli kaka mwa muke ezaku tata kachika tite na longoli mwa muke na tie awa na mixe ensemble sikoyo tozo kende kotia yango na kati ya mbisi na biso tokia yango na kati ya mbisi na biso boye tozwi mwa poivre noir muke ebele te boye eza vraiment ebele te totie na kati ya mbisi na biso tozo mixe mbisi na biso ensemble mbisi na biso eza ya kokalinga eza ngolo ngolo ya kokalinga recette ya ngolo ya kokalinga boye eza mbisi moko il faut koasizona yango très bien en plus il faut kosokola yango très bien bandeko soko koti na kati ya chaîne na biso okomona vraiment ndenge tolakisaka ndenge nini okokosokola mbisi mbisi ifo ezala propre na kati bamwindu bamakila wana ifo elongwa très bien na kati ya mbisi parce que soki elongwe bien te motu ntango azolia yango soki amoni babiloko wana ezalaka vraiment bien te alors bandeko toepise mbisi na biso boye tokotika yango epema tokotika yango epema ata 1h30 avant tout ya ko banda ko kalinga mbisi na biso tokitisa kamera bomona très bien ngolo na biso yango oyo tosala yango ya kokalinga tozo tochange tolongo ya kotumba ya liboke tosala ya kokalinga toke boye kotika yango epema pendant 1h30 epo ekota mungwa apres tokoya kokalinga mbisi na biso merci tokutani wana bandeko na ngai ngolo na biso efandaki vraiment
pendant 1h30 na saisonnement na biso assaisonnement ekoti bien mungu ekoki bien sikoyo tolingi tokende mpona kokaninga yango tobaloli yango lisusu mpona kote oyo ezalaki likolo ekita na se tozoki kokaninga ngolo na biso bandeko nabosanaki kolakisa bino awa naza na mwa matungulu na nga mwa ndembi na nga ebele te ekozala mpona décoration ya mbisi na nga naza mpe na mbuma pilipine na ngai oyo nakotia na kati ya mbisi na ngai mpo boyebi ngolo me nakofina yango vraiment te naboyaa komixe ntango na bandaki komixe mpo elingaki ekota na kati makasi soki oza na bato oyo baliaka vraiment pilipile bato baliaka vraiment pilipile r ozomixe baingredient na yo oniki na pilipile mpona pilipile ekota vraiment bien na kati ya mbisi me soki oza na bato baliaka pilipile mpenza te konika yango te mpo soki oniki yango pilipile ekoyokana vraiment makasi bato mosusu bakoka kolia te donc tozoleka tokende kokalinga mbisi na biso oui bandeko deja totiaki mafuta na biso na moto esi vraiment ezwi moto makasi tolingi totia mbisi na biso eloko moko na koyebisa bino bandeko ntango ozokaninga ngolo ya boye ifo kofinika yango parceke poso ya ngolo wana esotaka ngai bomona mpo na sisi totia ngolo na ngai na kikalungu boye na kofinika yango mpona ekimakima partout te bomeka bandeko bamama bayaya baleki bomeka recette vraiment eza kitoko d'habitude toyebi ngolo bato ebele toza kaka na habitude ya kosala yango un mosusu liboke un mosusu ya supu me ya kokaninga boye na bato ebele vraiment baza na habitude nango te yango biso lelo toyebi na recette nato ya ngolo ya kokaninga tozokaninga yango wana totiki yango tofiniki yango bandeko tofiniki yango mpo esote mingi te mafuta ekima partout oui bandeko na biso ngai ngolo na biso yango wana ezokaningama sikoyo toye mpona tobalola yango ensemble na bino bomona vraiment ndenge ezobela naye tobalola yango ensemble na bino tobalola yango tomona ndenge ezobela sokotia yango moto moko ya normal ezala makasi te eza moto normal po epermettre ngolo ebela bien po sino te soki otie moto moko makasi okomona kaka poso ya ngolo no ebeli me na kati okomona ngolo ekozala mobesu donc otie moto moko normal epermettre ngolo ebela ti na kati no mo bomoni yango vraiment ndenge eteli tokoya lisusu ntango tokopresente ngolo na biso na sani merci beaucoup bandeko na nga awa toyesiko mpona kosala mwa matungulu mpona décoration ya mbisi na biso ndenge na esplikaki awa naza juste na matungulu na ngai na ndembi na ngai nakataki mpo eza mbisi ya kokaninga mwakesika ngo kaka bongo eza te yango toyebi totia mwa matungulu na ndembi boye mpona décoration ya mbisi na biso kaninga mokie na olinga teke matungulu na nga elema makasi mpona lingi ebunga te elema makasi te mpo eza mpona décoration na biso nazala nango besoin emonana me elemba mwa moke elema na lingi ya obunga te mpona bandeko wana matungulu na biso ezokaningama oyo bomoni eza sauce na ngai nasalelaki na saisonnelaki mbisi na ngai nabwaki yango te naza yango besoin moke awa me nakosalela yango nyonso te nazwi passoire na ngai natie boye mpo nalingi te bagraine wana ya batangawis biloko wana nyonso ekota nazwi passoire natie boye naretire juste j me natie mpe nyonso te natie naretire j naretire j nanai nyonso te nakotia matungulu na ngai mungwa te parceke mbisi na ngai vraiment ekoti mungwa très bien mbisi na ngai ekoti mungwa très bien
et puis sauce oyo voyez bien on a tout assaisonné là qui jio pardon autour du chai on a tout assaisonné là qui imbis n'a vu tout donc il est dans mon wa tout pour na baki si mon wa ah wa donc on a mis pour les camoufla on a na baki si dans mon ma Philippines n'a rien n'a expliqué qui na checka kaboui nene explica ki bande ko bo zata ya kolanda video na biso ne bande bo muna na explica ki ki eso ki oza na batu balia ka pilipili mingi tu o yo moko lia ka pilipili mingi tango osala ulonika ulonikse ba ingredient yo mpona ko epise mbisi ozwi pilipili na o oniki yango ensemble po e permettre vraiment pilipili ekota bien na mbisi. Mais souvent, parce que les pilipili mingité, vous allez les tirer, vous faites au peu qu'au final, mais au final, ça moi manqué. Moi pour moi, pilipili yo quand même à casse-té. Les souvenirs, mais ça au final, moi manqué. Mais et pendant la nuit, on sortait pour monter à la tension qui va rouler là. On a un amour qui manque à les pilipili à focaté, mais. Malgré ça, nous avons un pilipili à pembeni au moutou, à coquinaï, tout comme on qui est à l'inga baxanaï, pilipili, à coquinaï pour tcha. Donc, je vais vous dire que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de sauce, nous avons un peu de couleur, nous avons un peu de temps. Oui, bande de temps, nous avons un peu de coquin, nous avons un peu de temps, nous avons présenté un bouillé. Donc ils a vraiment quitté pour Mika maman anda pour Mika pour ça là en gros ceux qui pour ça la caca en dernier bisou nous tuer bien golo ya liboke golo ya soupe golo ya nini au m'équipe ya boue ya kokanga boue vraiment vous avez décidé ils a quitté pour ils a en gros très simple ils a en gros difficile ils a vraiment simple ils a quitté pour bander konanga. Merci beaucoup de nous toujours na battu au bazo batana bango pona ko ya kota la bémission na biso pona kota la ba vidéo na biso ticket nzambe na lola apambola bino partager kabola vidéo de konsu soupe a bénéficier na oyo o bénéficier na ngo. Merci beaucoup ko bo santé ko s'abonner ko bo santé ko cliquer cloche et notification pour aux enakab éléments à bisouter. Merci. Bye.